Peuple congolais viva. Viva. Bandeko na ngai ba technicien. Lisu ya nzambe nde kamera oto. Lisu ya nzambe watch moyi wana. Yango mundela zoki mayele ya kusala eloko. Bino kuboza na fier, kuboza na alert. Soko moni ndeko azo tuta yo senga ye na malembe, azonga mwasima osala musala na yo malamu. Parce que oye kotikala ka bambula na bambula so ka to bombe yango malamu. Ide pese viva. Viva. Ya kolobeza ebele. Meto koloba mingi te. Ma kolimbisa nga position na jota 20 minutes de l'auto loba. Parce que baloba na nga kinde kolo. Ndeko uti kolobelo ko mokwa bandera ngona. Bomba. Mabe. Takwira. Bomba. Mabe. Komi na ngonga ya vérité. Vérité le rôle evandaka na Zamba depuis 1961. Et bimi na 2018 pa na ngai kiriku. Balobi na ngai kende kolo. Na opanga mutu te. Et puis ba complot nyonso tout bozo sala na banda na bino. Ba complot nyonso tout bozo sala. Kobeta ba flèche ya butu bozo lekisa ngonga pamba bandeko na ngai. Bozo lekisa ngonga na bino pamba. Et komaka, omoni pe la porte, omoni pas en trace sala miwana. E kokotaka te. Boto telemi na moi. Moi nde nzambe. Na lobaka awa obolonga Kongo soki omelaka mai te. Soko niataka mabele te. Soko ozwaka mopepeo te parce que yango nde nzambe. Botika kolekisa ngonga. Ndeko moko landeki nga na bena répondre na TV. Ozotu na ngai bosalela nga nini pona tika koloba. Je suis désolé. Naza désolé ndeko na ngai. Soko lingo pesa ngai mbongo. Monika mabelo. Soko compter yango. Nombre de mbuma wana compter mbongo pesa ngai. Peuple congolais viva. Viva. Nasali 3 mois ya koleka na TV ko senga mbongo ko kende café. La ta mutu moko pesa nga 100 francs te. Bozala ka na Congo. Ba vidéo ezali. Nasala 3 mois na lobi na yoki bandeko moko balobi bango nde bazana secret ya Congo. Nazala ba moyen te bosunga ngai na kende ekafela na kende koyoka bango. 3 mois mutapesa ngata 1 franc azate. Et puis na kena mbongo na nga moko na zongi na mbongo na ngai na découvrir secret munene ya Congo yo tu na ngai ke to salela yo nini potika koloba. Excusez-moi, tu es malade. On a problème à mutu. On a l'intérêt de bumbu na ngate. Oui, on a besoin mbongo na mutu. Je travaille pas. Na l'intérêt ya mboka. Bolingi Congo tika la gana maboko na bino po bozwa nini. Nazana besoin ya mbongo oui, soko za na posa ya ukabela ngai ukabeli ngai na koboya te na kozwa. Bona futa ka transport na chaka carburant na yaka wana chaka mega oui nazana posa mbongo. Mais oyo ya yo wana nde na kozwa yango te. Eloko na lingi simbanga na liboko memanga te pa ya faji na vanda na yebisa ye to banda lelo kanga be église catholique baso. Viva! Mikolo baza on a tuna kisese mo. Boke ko futela yo na mwasi na lupango. Garantie sili. Yo longwe mwasi atika. Atika lo sana. Église catholique bayaka na gouvernement belge. Roi Léopold Denda memaka église catholique awa. Tozu indépendance roi azongi église etika la ko lukani. Ndumba. Bomi tuna te. Kolito bandolo baka makambo wa eluko ko mambo ko lukisaka ainsi de suite. Fatina ana besoin na zala pe calme. Fatina ana besoin na zala calme. Et oui, quand le bagnon surtout na TV a risqué ma vie humaine comme ça, yo vandi. Nandega ki kinois, sans blague. Nandega pena ki kinois to solo comprendre le langage. Fati fongola matoi. Nzamba pona ki yo po olongo la Congo place je te dis. Ponga ina tuna nzambe ngala bin nzambe est-ce que réellement tu sais que ya oyamba biso. Nzamba pesa nga basina. Na loba ya mope awa. Bapesa nga kombo na oya pamba ba esinga na 31 lettres. Surtout sangisa ngo pesa biso 4 lettres ya pamba. 4 lettres on est à chiffre 4 mikanda bine ya Jésus Christ. Oza na mibeko bibale. 4 lettres on est à 4 provinces parce que yo 4 tribus. Ko yo zali 4e tribu au pouvoir.
oyo ezali 4 cachot bundaka mpona mboka oyo toza indépendance bunza kasasi bolingo ekafela bolito bando lobaka bamama moko apo bosepela kovaya na ndako ozoyoka na oloba osepeli ntango mosusu na oyaka awa lisusu te mpo na yeli eloko na mesa awa eza ndako na yo eza kwa moto aye kotumbola yo na ndako na yo ozoreagir te yango FCC tokomonela yo FCC eza komonela mpona makambo oyo naza na président Gilles oyebi ye toti baconseiller bozotalanga boyebi Gilles toti na ye ti na ndako na yo naye koloba eloko na yo yango oyo ya kozwa me bozomona yango sambla wi ekorate yo fati soki nzambe alobi tika koloba nakotika koloba nazoya awa parceke nzambe alobi na ngai kende koloba na ye meme bible elobi soki bayambi yo pambola soki bayambi yo te sala nini pupola makolo nakopupola makolo parce que o comprendre na oti zongelaka chaque semaine otalaka ba YouTube otalaka ba TV balongoli yo na eloko wana po ozala contact na peuple te fati oza peuple balongoli yo contact kotalaka ba TV kotalaka ba président Gilles po oyokaka nini baoloba te président Gilles kobanga te poison eza te moto akosala yo eloko aza te azate bozawa bokoremplaçaka baconseiller wana ebele baosala mosala te amen kozagila alobaka na bino natalaka bino kozagila alobi sombo mwa savon pakolaka zalaka na esengo me bokomprendre te bokomprendre te zalaka deya na esengo opesa soki aveni oyo ogéraka bamagasin oyo osalisaka salubrité awa eza mosala bana parlement wana bawisi on touche ba 1 million et quelque basalani boyebanaka na ye bokomisaka bakombo bomonana parce que na otuna ye président Gilles na kati ya équipe naokuna banani ya makasi bazali oyo tokopesa confiance idps viva na yo olobaka mwa mokie bolimbisa mwa tension eketa mokie na opesaka mpona nini kongo eza koavanse et puis cette consultation, Fatia sali 50% ya réussite sur le plan politique. Sur le plan politique, Fatia sali 50% ya réussite. Alors c'est là qu'à 5% on a la zone. 5% de la gamme au parce que ma demande à pouvoir. Fatia face à la domination où l'équipe va tout nion sur ça la bango. C'est ça un chef. Domination on est un biso au pesa. Maloba o lumumba zuwa ko lobaka na table ronde utaka ndene kafile pa bakoko na biso yango panika ka moke maloba fatie fois loba récemment c'est soka kuta na biso te problème yaki bato ozonga to yaka ko bato lobaki bomoni le to suki wa peuple congolais viva c'est la vérité soit kanango mais elle libéraka il faut que supporter vérité parce que soit ka blessa mais ça kanini elle libéraka avant na kota muke na sujet président Gilles na osenga to betele no maboko makasi ndeko moko alandaki na poto azalaki na problème lobby kandi na lobaka soki oza na problème ibenga okute nzambe ya bakoko na yo okute nzambe ya bakoko na yo parce que awa ekoma soki balobi nzambe ya bakoko bato bayoki yango ndenge badémon te bible elobi tosa papa na mama mpo bango nde banzambe ya sikoyo biso kongo ezobonga te tosaka papa na mama na biso te rendez-vous nyonso solution nyonso to ya kongo fokendaka France kokendaka Belgique osalaka makita mpona nini botosaka ta papa na biso kimbangu te bokende na nkamba bokesala bacoloque bokesala baconférence botuna ye conseil France lamuka ebebelaka wapi Grèce okoma sima donc bando tala ba vidéo malema nde bokoma kotenga azali président Gilles mutu moko aza na poto ntango alandi abengi agute nzambe azalaki na problème moko très sérieux agute nzambe apesi ye solution pasteur asambeli mpo na ye lobi nango abengi alobi pasteur nazofete awa na libota parce que nazwi solution alobi soki napesi bino offrande na ngai bato baoyeba teke boza na nzambe ya makasi nasepeli bino bolala nzala sikoyo me mokie oyo natindi
bosomba loso bosomba mwa sango bokende kotikela baorphelin nga na bino tokokontinue nsima ese tokoki kobetela ndeko kasi ya likongolo maboko na kati samedi nakoya kozwa yo comme témoin parce que biso ezali ya témoignage ya nakati ntina pesi awa sous réserve ya pasteur aliki nakoya kozwa yo samedi tokotika ndambu na orphelina oyo eza na bandani na nsima ya supermarché wana dimanche tokoya kotika na orphelina moko eza na barumbu awa mwa moke azalaki nango tokabola na baninga alingi kaka atémoigne mpo bato bacomprendre ke oyo tooloba eza ya bageti eza ya lelo parce que nzambe alobi azali nzambe ya temps mpe ya circonstance totika ventile totanga makomi ndenge ekoni aza nzambe ya temps mpe ya circonstance soki esengi sikoyo moto alamuka moto asali nini alamuki mundele nde atikela biso nzambe akosala bukaka mabolongo bango moko baosalaka bapareil baapplication biso Congo depuis tobanda coltan oyo ya biso mata application oyo tosali te kota apres booloba kaki kosambela bosala volonté na bino basangola lokuta nde Jérémie elobi boza lotomo nzambe te botika facia vanda bosangisaki na stade de martyr awa 2 ans président leki alobi rien ne marche bapriere na bino ekewa bosambela na 11h ere nzambe aolala ere nzambe aobeta batour bino bosambela te ere akosambela nzambe ezali secret oyo towelelaki na mundele ezali secret ya nzambe liloba ya nzambe towelela na mundele eloko mosusu te bakosa bino te Église catholique abundaki na bakoko na biso mpona likambo ya Bible boye kokosa biso nde na Bible et puis tobotolaka pouvoir wana parce que ezalaki ya biso nayoki bato fati bakoboma ye soki yo bon vanda na okuna naolomaka mnezi mevaa na okuna mais nasepeli parce que ya lobi oyo basalaka na nkuku ebongo oyo bandoki baoloka butu boyebi yango fati eza na bato basambelaka mpo na yo jour et nuit oyo oyebi meme bango te basenga meme baaudience koya kolukaka baproche na yo bakomplika bango naza na bapele ebele bato basambelaka mpo na yo oyebi bango te nzambe ebatela Félix mais tozoloba bomo nango baje likambo ya tyala mwana babengisi tyala mwana mbango likambo nga mpe naloba mabe mpo bobengisanga yango booluka naloba mabe wakokosela nga makambo mpa président te tokende bino malembe bakoremplace bino lokola boza pembeni na mokonzi boni kosala mosala te naoyebisa bino vérité président Gilles conseiller stratégie ya développement ya chef de l'état po oloba na fati vérité conseiller ya stratégie ya développement nandimi yango peuple congolais viva problème ya Congo aopesa moi quelques traces ezaka quelques traces nde mundela aloba soko olingo bombela congolais boyebi tia yango wapi na kati ya mikanda mpo batikela biso nzala bayebi ke un ventre affamé na point de oreille me bamikolo mpe baza wana bayoka boke oluka livre oyo boke eluka yango livre oyo bokende koluka yango botanga yango oyo boluka livre oyo édition 2017-2018 bofongolaka ya place moko nano ya liboso place ya liboso bokofongola ezali na page 20 bokokuta lettre moko bakomi awa excellence monsieur bakomeli mémorandum de la mission des Noirs relativement rampante adressée à l'autorité coloniale du Congo belge. Alors, nous devons déboulonner le système colonial. Quand même na Facebook, la CPL pour le président Kabouya, le problème à Congo est un problème colonial installé. Système politique au total de la système colonial. Esclavagisme. Ce qu'il faut comprendre, vous avez na ebandeli tokata lien wana entre bis totanga eloko moko awa ya Belgique ya France bato baza kotia biso lelo panzi likolo eza bango mpona nini pays na biso eza sous couverte papa ya molimo aza te grand père oyo azobatela mboka aza en relation na bana na ye te toza kotosa baparent na biso te yango tozokomoka il faut déboulonner le système colonial
awa bakomi na 1939 bato moko basala bakor awa ya Congo eza bato basala bakor ya Congo na 1939 le 7 septembre 1939 bango ye soki botangi na page 20 boleki mwa ndambo bosote kaka po bozwa mingi te botangi na page 22 bokuta reconnaissance obéissance et obligation bato basenga kote moi sepelisi ngawa balobi à reconnaissance de toute cette civilisation nous avons pour le devoir une grande obéissance à votre égard vos volontés sont toujours accomplies par nous bato moko si basalela biso balien basenga na mundele bakozala kaka na nsima ya makolo na ye eza wanga te. Nous sommes très contents de pouvoir vous servir inconditionnellement et d'exécuter vos volontés avec pleine obéissance et docilité. Ngate eza awa. Tiozo nio kwa mayeba ke bato moko basinyaka bakomelaka roi na 1939. Ngate. Ngaite yango. Soki bo sauter hein, bozwi na 34. Bozwi na 34, bokiti na 34, botenga à côté moko boye. Na 34 na 23 na moi likolo bakomi boye. Veuillez noter que nous ne sommes pas bénéficiaires des biens de ce monde et nous suivrons les deux grandes manières. Donc richesse ya Congo, on a biso et ana tinati bakoma moi. Obi tumbana STC la kate kolte kenda la poto. Yango yo batata moko basiniaka. Peuple congolais viva. Viva. Ngana yo bana fati Luka. Ndambu ya ba chef pe ya makasi yo bakimaka Kabila bazali. Ndambu ya basali ya nzambe ya solo. Oyo baboya ki ko se soumettre pas Kabila bazali. Lelo to na crise politique, to na crise spirituelle. Il y a deux forces qui s'opposent. Kabila a régné les résultats à Sangisa. Na ba chef coutumier, na ba pasteur a Sangisa bango nyonso to pesa bango boyoka ka ba deni lesi bande baloba. Bomoni dette morale, ba trahisa lango te. Ba sobaka so ilobi. Pona Kabila. Est-ce ba lobota ki so yone zo ngwa ba so bango pona fachi. Président de la République ba service nyonso. Pour que nous la équipe de recherche, pour que la fachi molimo ya solo. Ba coutumier ya solo bazali. Église ya solo pe ezali boki ndeko. Bato nyonso bazo kokate parce que Kabila zwa ba force ya bato nyonso. Bozo mona kombo na eti lelo esi la boki ndeko Kabila. Bozo na mukate. Ba teka. Ba pesa pouvoir ça ko pesa ye ekila. C'est ça le problème. Ba pesa pouvoir ça ko pesa ekila. Asomba de ekila nyonso. Problème il y a les ali fati otia chiba ou na système politique ya Congo ya wana mission na Dieu. Merci beta mabo. Asangisi bango po tant ki ko boya to bi bon olingo za la politique c'est la ekila yango. Chiba ou yango omona bato ebele na politique. La constitution on a terme wana pour comprendre facilement. Tiba ou fait dans la politique. Comment un pays est pauvre mais on a 700 et quelques partis politiques. Combien de ONG? Peuple congolais vivre. Par contre sabino te tozala civilisé te tozaba nègre ti de. Au moins na Congolais zo suba na balabala azoboya mundia na balabala. On a nini aibe soka zolia na balabala ba kusenga ipona aibe kukabate miracle za nzoto mutu sala bolamu pa ya mutu abu ya kuluka miracle za bible lobi yango koma yo zokana kukabela ngai nzambe omona kate muzo ozoyina mutu ozomuza samta liboma oya lobi alingi nzambe alinga muzala na yelo kola mimi ngaka yango na bible yango komoza ko développer te tala ba parti politique luka ba ONG luka ba nini exactement. Peuple congolais viva. Comme na suka, oya landinga ile lo soko tungisami limbisa,etoyo baka vekita Congo ke. Bakita wa liste bazana Équateur, bavandi na réserve ya Lomako. Basimbi spiritualité ya Congo. Oh lelo fati soko zui yango
badindisi oyo na mai na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu ata babeti bale ata basali nini. Moi je te dis nasire yo eloko eza te pouvoir oyo Kongo ezwaki mpo na Afrique mobimba ezali eza ya bajete nzambe azawa alingi kolongola peuple noir na Burundi. Peuple congolais vivant soko sepeli obengi na 81 044 0023 081 044 0023. Apesi bino merci mingi soki tomonani seke nzambe alobi toya soki mpe tomonani te seke nzambe alobi tomonana nanu te tobetela bango bango. Justice.